tozalaki na famille ndenge mama vi alobaki d'abord Mélodie appartient à sa famille biologique bango nde bakolo matanga biso tozwa koapuye tokende toswana bayoko nyonso olingi osala ifo toujours toswana famille tala likanisi na biso ezali boye tala eloko bomoni ndenge nini famille so babi ok bosala ok tosala wana bino mpe bosali sans cela bokoki kosengage te parce que c'est dans un d'abord mwana na bango grande sœur tosolo na ye bien mais lobi famille balobi boye na moto quand même bazopesa maloba sa grande sœur abimisima ya miso alobi eloko tozolela kaka Mélodie accord ya Mélodie eya awa bakunda ye awa soki te tokokoka babando kokolola te banomona kaka comme si mwana bango akende a voyage mwana na ye mpe azolela boya kozwa ngai donc epesaki mpasi makasi oui bato mosusu balobi me bakunda ye kaka kuna mpona ekoleli yo te bango bakundango kaka bongo ebele boye bakundango kaka kuna eza nini mais nde to basusi ya famille eza bongo bazo maintenir décision na bango wana malgré makoki mpe eza te oyebi bino moko ke bapreparaka fete me matanga te donc tobaki lokola Mélodie appartenait à deux familles sa famille biologique na famille na ye professionnelle même na point noir kuna quelques comédiens point noir parce que abanaki kotourne ntina point noir abanaki kotourne mwa bateatre na balosala kuna na bacomédien point noir bango mpe baza en contact na biso bango mpe mposa bameme bango baza na point noir bazoloba kaka en tout cas bosala tout aya awa mpo Kinshasa mpo bokunda ye dignement famille kuna baza te bakunda ye ndenge nini donc cela ça fait très mal yango wana tolansaki ya liboso bacontribution oyo etali biso baartiste donc tolobaki mpona etali cotisation ya baartiste comédien de partout nazalaki en contact en communication na bacomédien ya diaspora je parlais de Londres nazolaki na le vieux baba mongita nasololi na parce que ebele ya poto baomega bomotive na bao baza kuna na biso mpe tozala kotelema mais na force na biso moko kaka te tokokoka yango wana tobelelaki officiellement mpe tobeleli d'abord le gouvernement congolais notre ambassadeur tobelaka na tvt tina na bokoma j'espère mokanda ekomai mpe kuna na ambassade toyebi papa na biso Christophe Muzungu lorsqu'il était ministre atika biso basouvenir ya malamu basouvenir ya bien ya gestion mpe tozokonte na ye chef de l'état pauta ozala kuna tozokonte na papa na ambassadeur toyebi ke tozosenga implication na ye implication également ya consigne na biso na point noir bayeba ke moko ya bacompatriote artiste akufeli souci ya famille biologique na ensemble ya baartiste comédien nyonso soki ezali matanga eyawa okunda ndeko na terre ya baancetre na ye mais côté ya conduction pour une transparence nakopesa ye moment donné maloba epai ya mama vi ya kobakisa maloba et puis na mama na biso Flore bango nde bazali bacharge ya makambo etali finance mbongo opesa epa na nga te soki opesa epa na sungi yo mpona komisa mais bato baza charge ya finance ezali mama via na Flore bango nde baza charge pe bazofaire partie ya comité chez nous les artistes et comédiens toyebi valeur ya genre ya parité genre eprimare mpa na biso topesaka mwasi na place na ye donc aza mpe lokola mobali mama kopesa rapport na ye quand même
côté ya finance pour la transparence mama fille pas ça maloba parce que hormis que ce soit l'ambassadeur notre ministre le premier ministre Sama Lukonde toyebi que correspondance est commis la fondation la première dame Maman Denise nous comptons également la personne à bonne foi au nyonso mélodie pas sepelisaki en tout cas bato nyonso bamama bazali bayebi comment est-ce que va procéder pour quand même to réussir ya kokokisa somme wana ou bien to réussir implication ya bakonzi mpona rapatriement ya corps ya ndeko na biso mélodie eya lelo ezali dimanche tosangani dimanche le 5 awa na place ya major nde tozozala mwa masolo awa nazopase epai ya mama via peut-être quelques mots epuis tokopase micro epai ya ndeko na biso Flore Bam. Voilà, ce qu'il faut dans le moment et l'autre, il faut continuer à sensibiliser Bandeko. Pour continuer à sensibiliser Bandeko. Pour y avoir c'est vrai que les gens n'ont pas tout le CG autour les gens n'ont pas tout le mais ils ont commencé pourquoi. Attends, ils ont dit que Aya assez à Koufi naï. Donc, à la mukate, à on sait les logotés. Oui, on lobby bongo, quoi ça yote. Mais biso ba oyo ya ye. Toza na posa ndeko na biso aya akundamela awa dignement et puis ça dit to betele maboko ya musala oyo asali ya mibale ndeko na biso akendeki ye moko tamemaki mwana lelo mwana na akomi na âge ya 8 ans bozala na esika na biso to na esika ya famille lelo yo mwana wana na 8 ans aza na famille kuna te mutu te mama na ye kuna azaka na camarade moko te papa ndeki te koto te alors mama na ye akundami kuna mama ne akundami kuna après lobi vi amona ane ezali mon bébé ya âge ya 8 ans oyo abosana kuti bandeko bazala akwa ebine bango te bakuta na lobi wapi kasi lo esalaka lobi bandeko babala na yango wana alors yango amoni posa na biso toza kose pumone tozobima banda ku 5h du matin mpona kosangisa makanisi mpona koluka koyeba nini tokoki kosala vraiment mpo nzoto ya ndeko na biso eya bamontant nyonso oyo bapesaki biso oyo ezalaki oyo ekoya ekosala boye ekozongisa boye mais ntango tozwi mpenza ntango ya kosala bacalcule bandeko tozokende mwa mosika moke alors ezosenga vraiment artiste comédien nyonso oyo aza libanda oyo aza awa na Kinshasa oyo aza na baangola oyo aza partout bandeko bolamuka tolamuka tocontribue tobimisa bambongo tolela ndeko na biso tosala teke tosala lokola bato moko bazoyoka te lelo bakunda ndeko na biso basangisa ye na bibembe mibale misato batia bango libulu moko ya solo conscience na biso tozala na tranquille non je ne pense pas alors moko na moko fongola songa liputa fongola poche na yo contribuer mpo ndenge eza boye ezaka liste etikalaka mbila etelaka place nyonso loko toloba yango mingi adage oyo Mélodie asepelisa mpe bato ebele ndenge tozotala boye baoyo bozotala biso na minute oyo Mélodie asepelisa mpe bino tozoloba te ke no ndeko sunga wana tookoka koloba yango te mais ezodépendre na motu soki omoni ke non motema ebeti nga mpe nasunga mpona nzoto ya ndeko na biso eya botala aza na Brazzaville te mais aza na Pointe Nord kuna donc soki tobimisi kuna toye nango na Brazzaville bayebisi biso ifo evanda so na mort mpona tosala baformalité soki formalité esili te mokolo wana donc engelo bani akolala so na mort de faut ofuta isu mort après soki tokatisa ndenge nini tokoyelala ye awa eza facile te bacomédien to refe te toza na problème moko eza très très sérieux to refe te vraiment to refe te alors na bandeko oyo basi bacontribue oyo basi batie bambongo na bango oyo basi bacotize oyo bayebi ke mbila etelaka partout Maman Flore akosunga biso tokoyeba vraiment banani po faut to remercier bango bapesi volonté na bango bamikotisi na kati ya likambo yango bayebi ke oyo akufi aza yanga oyo akei aza ya biso nde toyebi valeur na ye atikali mosala te ndenge seja otoloba ntina Pointe Noire ndosala mosala donc
biso bato oyo moko na moko asi akontribue kobosala te kovanda nokimia te kobanga te nkombo na yo eza na kati kuna et puis tozotravailler na transparence. Voilà, merci Seigneur. Voilà, donc c'est un peu ça. Oyebi bino moko ke ezalaka facile mosu akoloba ah bongo na ye oui ere azalaki akozala na mwa kese na ye mwa économie na ye mais ere ozwi maladi okomi kozwa kaka wana ti okomi kozwa kaka wana okomi kozwa wana kaka ti akufi briske te donc akufi abelaki donc c'est-à-dire elle a dépensé mwa économie na azalaki nango parce que anokolia kaka lokola ngulu te c'est-à-dire elle gardait mais ere azwi maladi autilize yango économie na ye mpe esili biso bandeko na ye mpe toyebaki te ke azalaki malade baye kosipana biso kaka akufi donc c'est-à-dire yango wana biso soki tozosala bongo balobaka ndenge ezalaka awawa bomonaka biso ndenge tosalaka tosorganisaka rapidement tobelaka su te mpona kogarde dignité na biso c'est ça c'est ce que nous faisons bosomo non mais eza ka moko ekole biso mosika dao mpona kolongwa kuna koya nango tiawa ça demande beaucoup yango ezopesa mwa mikakatano en tout cas au nom de la corporation au nom ya bandeko nyonso bazali na comité ya l'organisation nous remercions baartiste comédien nyonso déjà oyo batie main dans la pâte parce que même bolingi bosenga lisungi bino moko mpe bozala déjà na quelque chose bino moko mpe botie bozala déjà na bien bino moko ole bocroise mabongo je donne na opase parole na Flore basi balobi déjà nyonso olobeza te nga alingaki plus natanga oyo na remercie d'abord bandeko nyonso baartiste nyonso oyo batie contribution na bango esali malamu bolingo ezali parce que ebele balobaka ke entre biso bolingo ezali mais bolingo ezali parce que bolingo eyebanaka na bamoma oyo bamoma yango nde bolingo eyebana soki bolingo ezalaki te mais ntango mosusu ata contribution ata 5 personnes ezomonana awa te mais quand même tozokende parce que ezopesa yango nalingaki plus na remercier bandeko na biso nyonso oyo bacontribue déjà bacontribution na bango toza na 37 personnes oyo bacontribue déjà baartiste oyo bacontribue déjà donc toza na mama fia toza na mama Flore Pam toza na mama Sephora toza na papa Alain Krembe toza na mama Omega toza na mama Top toza na mama Ome Amondo toza na Irsile Shanga toza na Tendresse Sikinga toza na Lina Lomboto toza na Nana Amelia toza na Renate Ifoku toza na Mirma toza na Marie-Jeanne Bolode toza na Karibu toza na Elise Saluna toza na Bijou la Reine toza na JP Masamba toza na Baba Mungisha toza na Papa Mandosi toza na Detos Kabana et toza na Janine Kalanga toza na Étoile toza na Buibui toza na Naomi Ngolela toza na Dada International toza na Sila Misalu toza na Efela toza na Fanny Katalea toza na Bibi Siara toza na Mama Eyenga toza na Mama Mundibu toza na Bibish Makoma toza na Lewis toza na Bongos toza na couple José de Londres et toza na Papa Oxygène. Bijou la reine Ntangi. Si. Bijou la reine Ntangi. Bijou la reine. Donc voilà. Donc ça dit non. Donc ça dit quoi? Lorsqu'on a lancé déjà, peut-être nombre de bateaux, même sur le lobby, peut-être il y a un côté, ça plus, mais les gens continuent. Parce que la minute où ils ont côté, on a monté bien, il y a bateau, voilà, ils ont côté, pour montrer quand même volonté, il y a artistes, en tout cas, au nom de la corporation, déjà, il y a artistes, vous remerciez déjà l'artiste comédien, ou déjà, va contribuer. Nous sommes contribuer. Nous avons bienvenue. Donc, en tout cas, une fois de plus, merci à l'artiste. On a déjà passé par
liste ezali ezocontinue tozocontinue ezodépend na motu motu bato bapesi 100 bazali bato bapesi plus bazali motu apesi boye ezodépendre mpe na bozwi ya moko na moko mais monta oyo tokati biso muna moto ayebi tozokommunike na bagroupe na biso toyebi ke minimum eza autant maximum eza boye donc voilà et puis bato mpe bazalaka nzinga ya monde na biso en tout cas bacontribution ya mpe ezali le bienvenu en tout cas ekosala mpe ekosunga makasi ekosala malamu donc voilà ndenge tozoloba tokroise maboko te eske ozali okroise maboko ozozela kaka mokolo bembeko yoya na moko kolela ndeko te il faut mettre la main dans la pâte il faut pas être trop star donc il faut pas être trop star keza likambo na bango ya biso te eza artiste comédien nyonso génération nyonso confondi donc eza likambo na biso totya loboko na kati ya pate po toréussir donc c'est un peu ça message ya makasi oyo tokokaki koloba yango wana en tout cas voilà message ndeko moko komelanga soki tokoti déjà en contact na mama Olive donc azoyoka biso mama Olive azoyoka ke toza éprouvé en tout cas bacontribution nyonso eza bienvenu donc na matanga bapimba propesa te yokotya te eza kaka bamoto atindi akoma toninga na whatsapp donc eza le bienvenu donc contribution motu nyonso eza le bienvenu de sorte que toréussir korapatrie corps ya ndeko na biso kuna po ekoma awa bien que ça nécessite l'implication vraiment que ce soit ya gouvernement y compris na implication totale ya ambassadeur na biso oyo azali na ngambo son excellence Christophe Muzungu donc voilà un peu oyo rapport tokopesa na l'ensemble programme nano epesami te nous continuons tozocontinue badélégué na biso baza déjà kuna bakomaki déjà bamembre ya famille wana donc tokozwa rapport mosusu tokolosala barapport boye chaque po toyeba évolution makambo ndenge ezali kokende place ya matanga mpe toyebi ezali na avenue Irumu numéro 19 na Yolo place ya matanga yango wana moto mosusu mpe babone po alinga sunga adresse ya famille mpe yango wana okeyo kutela bandeko ya famille oye talanga na nga sunga babozwa okozala le bienvenu na Yolo donc oya makasi ya motuya tolingai toloba mpona mokolo ya lelo yango wana mais entre autres réunion na biso mosusu ezalaka vraiment devant presse te mpo tomingaka kodiscute topesaka makanisi wana eza cuisine interne wana moya toexpose yango na devant presse ezali te donc merci na baartiste comédien nyonso oyo bazosimplike bazokunda bazotika bandako na bango bazomarche mpona réussite quand même tokoma na moyen ya korapatrie corps ya ndeko na biso ekoma tia mama lomoto merci bato nyonso bazolonga merci et puis koclôturer kolonga na biso awa tozomemana tozokende inde ti na matanga ya comédien no mosu akufaki na nkombo ya Gania tozokoma kuna présenter aussi officiellement au nom de la corporation bacondoléance ya biso auprès ya famille epuis koyeba solosolo programme ya matanga mpo azali mpe moko kati na biso donc nous présentons nos condoléances à la famille biologique ya Tania nde tolobaki na likama oyo ekoleli lobota ya Tania koperdre Tania oyo azali mpe moko ya moninga na biso ya 6e art. Merci beaucoup kaloba oyo toya koloba yango wana merci également na Lewis Assouni sur la presse Fanny Katalea tout le monde bongos la manière dont azoluka
Yo vosa kosala nini na kati ya groupe? Alakisa biloko aluka mbongo. Alakisa biloko aluka mbongo. Nazoluka mbongo mama suna ngai ngabi. Bongo. Okosali posa otinda voice oyo. C'est trop star. Elle a beau y aller pour nous. Solo binga mna.